Natie bana bakuluna liboso ye nsima bakuluna babotolaka biloko bapesaka soda eh. na mboko soda aza te major bazoya kongola mbongo na 12 heures bapanzi bino tozopesa bango mbongo na ntongo na 12 heures baye kopanza bino bazobaka masango na potopoto fufu na potopoto mboka eza bino tozosouffrir bapolisier soda abatela biloko ya population biloko ya population nde soda akobatela baye kozwa nga sani ya masango ya monene masango ya 80 mille eke ekomi na kimbanseke nakende lobi babi bakaboli yango papa bakaboli yango balie kaboli yango balie balie yango bafuti yo mpe te bafuti te papa masango ya 80 mille eza bien te biso moko tokoma basi biso moko tokoma mibali misala eza te bakoma kobengana biso awa chaque jour chaque jour atofutaka 500 tala potopoto place tooteka leta azalaka te tala bana bakomi soki baye mama kaka moto azokisa okipe mama tokolia nini toya na wenze saka masango ekomi 270 mille saka fufu ya manioko eza na 300 mille koteka tooteka biloko yango mpe ezomarche te ezotambola te saki ya fufu 300 mille kantine ya fufu wana eza na 20 mille place mosusu 22 mille biloko eza ya komata na ndenge ya bakomersa bamonana te emata na bamama manevre na bapapa manevre bazosenga bango transport cher bazomatisa tike bacommerçant bazolela biso mpe basombi tozolela tozo se trouve te bacommerçant mpe bazo se trouve te bazwela biso solution. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV. Merci bana membre matono mingi bana membre boali kolanda nga bino les grands mbokatier chef nzamba nzamba na liawa toali koswana na ba maman toyebi ete ndenge nini bakoteka masango masango yango ezali be combien mpo na mingimingi toyei komona lisusu sakoma masango ezali cher ekola masango ezali cher tokoswana na bango totala baréalité nini oyo ezoleka be na wenze awa ekozala be malamu elongo moko na ngawa bino les grands mbokatier ya ngwe bolole chafu nzamba nzamba napesi bino merci mingi na bino bato ete bolingaka ngai napesi bino matondo mingi na bino bisika ezwami bino na paris partout partout monde atie bozali bolingaka chafu nzamba nzamba naza na bino elongo tozosolola masolo oyo etali bamama na biso baprix ya biloko ndenge tozotambola wana ete montréal totambola tosolola na bamama toyeba baprix ya babiloko ekozala be malamu na senge ete bopartage na congo winner bolike ekozala be malamu mbote mama na ngai mbote mama mbote papa ah, mama na ngai tokotuna mekana koyebisa biso ekola masango be combien 7500 7500 ah. ah, 7500 ekola masango kaka moko kaka ya vert wana te oyo ya pembe vie claire ah, 7500 ah. Mais sikoyo baréalité nini bokutana nango bato bazosomba mbongo eza na maboko ezocircule mbongo ezocircule te ta bala tovandi saki moko ti sikoyo kaka ekolo moko nateki ebima mpe te eleki talo te mbote mama na ngai mbote papa mama na ngai boni kuna ah, kimia ezali na ngolu na nzambe mama mekano koyebisa biso tokotala bino bozoba masango eleki betalo masango eleki talo papa saka masango moko ezokute 100 dollar koteka tozo se retrouve te kotangisa bana kolia misère na misère tokokoka te leta asala quelque chose mais sikoyo ekola masangu tokomona yango botie 7000 totie ekola masangu 7500 mais tozosomba saki 220 na kati eza 24 katini ou bien 23 calcule na 7500 tozozwa combien yaya pasi tozokoka te sikoyo wana sikoyo masangu yango euta abe mboka nini masangu ezowuta bamboka nyonso surtout oyo tozotia mikolo ezowuta bandundu na mboka kwenge ezowuta kwenge ezowuta masamuna ezoya ebele metale mpo bataxe eleki na nzela ya bandundu babarriere eleki bakomersa bakomi na kokima biso bazwa solution bakende na na nzela ya bandundu batala combien de barriere bakomersa basengeli bafuta mpo baya kotekela biso mpe na ndenge ya bie biso mpe tozwa kimia merci bandeko balandi congo winner bamama bazali kolela barrière eleki makasi mbongo yango mpe bazwaka yango mpe basala yango mpe na kese ya leta ekota ete ekomaka te bakese ekoma baposhe na bango mpo soki ekomaka na kese ya leta mbele bafonctionnaire bazolela te babie banani mbongo wana babarrière batiaka yango wapi mpe basalela yango nini eh, toza na mpasi mpenza mpo na kosomba mpe koteka toza na mpasi. Vraiment bana membre bakonzi ya mboka bozolanda ngai bino chef nzamba nzamba totala no likambo ya barrière wana bakofulisa bacommerçant barrière makasi bakofuta mbongo yango mpe tokomona yango te na kesi ndenge eza kokota wana tozali awa topusana awa na mama ah, ah, mbote papa mbote baba bon biso towumeli na mosala saki makasi tokembi na mosala oyo tuka bobokela biso mayo totika eta misala oyo toyeba ndenge baluka mosala mosusu bino nde bokosunga biso boprie biso mpo tobwakisa mosala oyo mosala saki mosala saki ezobuka biso mokongo mokongo wana ti leo tokokoma na ntango bo tokokoma mikolo tozali ya tobukani makasi boluka so misala malamu tuka naa na mingi osenga te ka yango wana kaka nasenga na bino eh. merci bana membre bomoni ete bandeko bazolela réalité ya bandeko epesi bapasi mama na ngai yaka hmm, mbote mama mbote mbote papa mama ozoloba nini bakonzi bakolanda biso na propos etali ba brb bokofuta bataxe eleki makasi kote kuna eza babarrière papa nazoloba awa ah, mpo na biloko ya kolia masangu emati fufu emati biloko nyonso emati toza na charge bana ebele bana bazotonda te biso mpe tozotonda te ndako okolamba ata fufu ya 20 000 moyen botonda eza te mpo biloko ezomata fufu eza moke vie ya bana ya kilasi mpe mbongo ezomata kaka likolo biso basi ya veve tokozwa minerva wapi mpo tofutela bana kilasi epesi vraiment mpasi merci mama mbote mama papa naza ah, merci bana mama omoni tozotambola kaka ah, ah, mbote bazo souffrir bakomi baporter bakende boye ba baluka boye vie eza te sukasuka vie lokola vie eza te yango wana ezomema bato bakeyiba tala vie tozomene place tozoteka potopoto moyen koloba eza te bainfection ezokota boye tokosala ndenge nini bacommerçant bazolela bazosenga bango transport cher bazomatisa tike bacommerçant bazolela biso mpe basombi tozolela tozo se trouve te bacommerçant mpe bazo se trouve te bazwela biso solution merci sikoyo wana bozomona badifficulté neti fufu boye boteka yango bofuta mpe taxe ape na tofuta tike 500 francs par jour okoki obimisa biloko boye oteki te mais yo oza oblige ofuta kaka tike ya leta 500 francs est-ce que tike yango bapesa na commune eh, bawutaka na commune baye kokatela biso 500 francs eh. merci bana membre euh, bandeko balandi ya congo winner tozali koyoka basusi ya bamama lolenge ndenge ezali na masangu ndenge baotambwa mama nanga yo mpe oye osomba oye osomba osomba papa nazoloba mboka na biso ekomi na kokufa biso tokomi kovivre ka nzambe soki nzambe te moye te toza na bana ebele moya kotangisa bango eza te moya kolia eza te ekolo ya masangu emati ekolo ya fufu emati soki oza na 10 000 moye bana balia eza te lipa 500 franc ekomi moke soki opesi mwana 3 lipa 500 azolela il fallait osomela ya 1000 mbongo eza te sukali mafuta wil 90 000 tozokemba papa tozosuka wapi bazotala biso boye tokokufa nzambe asunga papa naza na likambo ya koloba te babongisela biso mboka mboka ezonga normal merci papa ah, merci eh, mbote papa merci aya ngai mpena na moninga na bino ya lisano mpo na vrai congolais 100 pourcent c'est vie oyo tomena oyo eza vie ya souffrance papa filme nga te vie oyo tomela eza vie ya souffrance seke biloko nyonso emati se tokoka su te nga lokwa nga na zaire na bakende nabotama na zaire nga oza bana combien nga naza na bana 7 mibale baza na est eh, peut-être na se trouve bango te ngai bana est babunda bitumba ya goma ayaya Eh, babunda bitumba goma ngai nabota bana basoda ngai merci merci beaucoup eh, tozali awa bana mai bomoni ndenge ete bamama bazobenga bazolela bandeko balandi ya congo winner toza na bino nga chef nzamba nzamba tozotambola kaka kitoko mpe malamu tozala awa na mbote mama ah, bien eh, olingi nini ah oui oui mama na ngai toomona masangu eza na prix combien masango oyo oyo nde periode nango periode oyo esali mwa kokita eza periode nango me fufu nde emati. Emati makasi. Saki ya fufu 300 000. Kantine ya fufu wana eza na 20 000, place mosusu 22 000. Biloko eza ya komata na ndenge ya bakomersa bamonana te. Emata na bamama manœuvre na bapapa manœuvre. Okomona elongi ya komersa te. Bango komersa ayebi ke ndenge nayoke boye Commerçant ayebi ke ndenge nazoke boye nakoteka saki na ngai 150 000 bazoya kofungola ye saki 300 000 eh, papa biloko emata na bato bakomersa te komersa ayebi ke nayebi 150 000 ekomi awa matisa dollar eza ya komata mama manœuvre papa manœuvre bazwi commerçant balesi ye basoso batindiki ye aye bango moko bamatisi biloko moyen eza te leta atalila biso likambo oyo bamama manœuvre. Merci beaucoup, merci maman. Mbote maman. Bon papa, oyo ngai naomona awa mpo na wenze na biso lokuta mabe eza mpo na salite tout d'abord salite donc soki ozwi wenza mboloko oyo potopoto soki ka mbula eye papa tovandaka te tovandaka kimia te potopoto eleki moye client uta kuna banda kuna na prince akota koto ezalaka te en tout cas batela biso mpo na potopoto oyo bamai ezotona so mbula ebeti tovandaka te tovandaka lese te papa totekaka mpe bien te mais kote bafuta biso bataxe awa topesa mbongo ndenge nini eh, papa na ngai eh. Merci beaucoup. Merci bana mamba tozali awa na mambote mama. Mbote papa. Alors koloba kote ya masangu bokomona ndenge nini evolution eza bien eza mpe okita. Yaya position ya malamu ezali te. Biso tala tinde tokomi na bilongi lokola bakoko ya kala toza bana mike. Soki yo obimi te moyen bana balia eza te. Liboso azalaki papa ake mosala, mama aza na ndaku azo s'occuper mpo na bana. Bana bakomi soki baye mama kaka moto azo s'occuper. Mama tokolia nini? Toya na wenze saka masango ekomi 270 000, saka fufu ya manioko eza na 300 000. Koteka toteka biloko yango mpe ezo marche te, ezotambola te. Ozalaki na mwa 1 million okomi na 100 000 francs congolais. Donc ndenge kovivre eza te, bana klasi eleki talo. Minerval ya mwana école primaire ekomi na 400 dollars. Sikoyo parent oza na fond ya 400 dollars wana te, otie minerval ya mwana classe 400 dollars mpo parent afuta yango na nini? Bamosusu baza orphelinat, bamosusu baza na baorphelin, bapapa baza te, bamama baza te. Tozovivre boye, soki oteki kantine moko bana bale, sikoyo lobi okoteka lisusu na nini? Ndako ya bato okofuta na nini? Biloko nyonso eza komata, basi okipe biso na kote ya marchandise. Tozosomba biloko talu, tozoteka na pila ya se mpe ezotekama te. Tozopela tiwa bidon ya mafuta ekomi na 70 000. Tokovivre ndenge nini na bana? Vie eza nango te, mibali ti lelo misala eza te, tozosenga kimia. Merci bana membre, bomoni ete ba mama ndenge baleli baposa na bango. Toza na mbote mama kuna. Mbote mama na ngai, meka oloba ba réalité ni bokutana awa na ba prix ya biloko awa. Tokomona masango eza komata. Masango eza ya komata, mbe biso atoteka kaka na se. Bon, bino bolobela biso mpo na biloko oyo na baparking bato eleki ebele, tose retrouve te. En plus nini oyo bana classe, bana classe, bana université, minerval eleki ebele, bandako na bandako, bandako bazolekisa mbongo na badollar. Faye bolobela biso, tozosufri, tolaa na bana libanda. Yango nalobi yango wana. Merci. Merci, merci, merci bana membre. Toza na bino elongo, toza vraiment kotalisa bino ete baréalité ya bamama bali kokende oyo bamama bakosala na wenze awa epesi be pasi vraiment mingi. Bomoni ete tokokende kuna totambola, bomoni ete mama mosusu baza koloba, bazali kotondola na oyo ezopesa be pasi na biloko awa. Bo tozali na wenze vraiment ya masangu. Mbote mama. Mbote mama. Mbote papa. Mama na ngai, babi masango eza cher, ekomi cher. Ekiti. Ekolo combien? 7000, 7500. Kasi eza kaka likolo. Ezokita kaka po toza na campagne ya masangu ya sika. Oyo okoloba nini badifficulté nini oyo bino bokutana na yango ntango bozosomba masango? Badifficulté nini bozokutana na yango, mpasi nini bokomona na ntango bokende kosomba be bamasango? Embouteillage, à part embouteillage, difficulté mosusu eza te. Tozokenda kaka tosombi, totie na camion, tozongi. Merci mama, tozali awa ya makambo ndenge ezokende, ndenge makambo ezotambola na bamama. Epe mbote mama. Mbote papa. Balobi ete bokomona mpasi awa. Tozomona mpasi makasi papa na ngai. Kati ya masangu normal ezobanda na 220 na badroit lokola 245, boya a booteka ngo na 7500, donc tooganye eloko te, tooganye eloko te papa. Merci bana membre, bandeko balandi ya tomoni fufu oyo etebaka mingi. Fufu etebaka te, fufu moko ya makasi ya biso moko ya Bandundu. Kasi ezali pembe te fufu yango tokomona. Tobengaka yango bukabuka. Bukabuka? Ndenge nini yango? Batuta yango na maboka, batie na nzungu na saki bakangi. Wana oyo eza fufu mpona bato balamba lotoko? Te, eza mpo fufu biso tolia toya makasi. Parce que ekolo combien? Kantine nango oyo totia yango 20 000, demi nango 10 000, ekolo oyo 2500. Sikoyo bosiko wana sikoyo awa eza bien te. Biso moko tokoma basi, biso moko tokoma mibali, misala eza te. Bakoma kobengana biso awa chaque jour, chaque jour atofutaka 500. Tala potopoto place tooteka, leta azalaka te. Tala moyen eza te, biso moko mibali, biso moko basi tozosouffrir awa, ekosakana te. Tala ndenge tooteka. Merci beaucoup mama. Bomoni ete tozali awa na bamama, tozosola. Mbote. Mbote papa. Mama nango, olobi ni kantine masangu na tokomonaka fufu eza mwindu mwindu, otie combien? Papa, fufu eza mwindu te. Fufu oyo batiaka na bashe, soki batie na bashe, babetibeti yango ande omoni ekomi couleur mwa mwindu, bacharge na saki eye awa, tosombi, tooteka. Ndenge tooteka boye papa, tootekela pasi, mboka eza bien te. Awa mpe esika tozoteka awa, tala nanu ekolo oyo 20 000 dollar ya komata. Sikoyo biso tozosomba, tokosala ndenge nini na bateki oyo bazoteka saka fufu 400 000, 300 000? Sikoyo biso tozosomba, tokoteka ndenge nini awa? Potopoto bisika tozoteka awa pasi, kobengana biso. Biso tokóma mibali, mibali misala eza te. Sikoyo biso basi tokosala ndenge nini? Leta azwa solution esika na biso awa. Nga nalingi papa, papa journaliste, leta azwila biso solution. Bamama mosala eza te na bana neti ngai aza mama bana 7. Na tala na ndenge nazoya boye, kaka kolukela bana classe, bana tozotangisa, bana tozotangisa bana na pasi na souffrance. Minerval 100 dollar, tokozwa yango wapi? Mibali baza ya mbongo te. Leta azwila biso solution. Ezali bongo. Merci bana mamba. Bozomona ete bamama, mbote yaya. Mbote papa. Mais tomoni oza elenge, ozoluka mbongo, mais bilenge mosusu bakimaka, mais yo okoti va na terrain. Ah papa, tokokima ndenge nini? Mboka eza pasi, tokokima ndenge nini? So na bino avaa na ndako na kolia nini? Mibali misala eza te. Elenge ya boye, mwasi kitoko boye, atelemi azoteka fufu mpo na nini? Pasi, tosilisi baklasi, misala eza te. Montréal, mais kozwa moto wana ndenge amemi masangu, bandeko bakila Congo wina bamona, bomoni ete ah, ye akomi akitisi wana, tokende kosola na ye. Aomema lisusu, tokɔta nao kuna, tosola nao na ye nano ndenge azomema yango. Bandeko balanda Congo wine, ezopesa be pasi. Ah, mama nango olingi oloba? Olobi boye yaya, tala bango baza na prince, nga nazala makasi ya koke prince te, natiaka na kati. Nga mama na bino, naza femme veuve. Samedi bapolicier, soda abatela biloko ya population, biloko ya population nde soda akobatela. Baye kozwa nga sani ya masango ya monene, masango ya 80 000, eke ekomi na Kimbanseke. Nakende lobi, babi bakaboli yango papa. Bakaboli yango, balie? Bakaboli yango, balie. Balie yango. Bafuti yo pe te? Bafuti te papa. Masango ya 80 000, nga naza femme veuve ya Asko mo oteka eza te? Nga moya koteka mbata moko nazobo. Population na biloko na ye, mais eza te kozwa okende yango. Policier aza mpo abatela population na biloko na ye, eza te ke azwa yango, akende yango na communal, ababanda kokabola yango. Mama akende koréclamer biloko na ye, eza te. Donc seke major akaboli fufu na yo na bata moko na obate naobokola baleki na yo. Miniti oyo nazobima te. Ye mpe eza koseka, major na bapolisier bakaboli fufu ya mama azoteka mpo na koluka mpo na bana. Masangu base ya masangu ngamata monene yaya, miniti oyo nazobima te, navandi, nakobima na nini? Bakaboli fufu. Kambana. Bakaboli moko wana. Bakaboli. Donc sikoyo sikoyo moteka eza te. Na esika kote nga natie na kati ka na balabala na me na prince te yaya sikoyo nasala nini nakobokola baleki na nini bana bana ya kongo wina epesaka mpasi mpe koseka kuluna tie bana bakuluna liboso ye nsima bakuluna babotolaka biloko bapesaka soda na mboko soda aza te major bazwa kongola mbongo na 12 heures bapanzi bino tozopesa bango mbongo na ntongo na 12 heures baye kopanza bino bazoboka masango na potopoto fufu na potopoto mboka eza biso tozosouffrir tala age oyo ya biso papa talanga papa tala age na ngai nakoki kovanda na wenze lere ezalaki lere ya mobutu bamama mikolo boye bazofuta bango tata tonyokama tokomi kozwa charge ya bakoko batata misala eza te bana bazoyiba pwani mboka eleki mpasi kuluna bazobunda pwani mboka eleki mpasi batya bana misala kuluna ekosila. Merci bana membre bano balandi ya Congo Winner toza na bino ensemble bomoni ete manaka na biso ekomi vraiment na suka na Congo Winner Télévision. Napesi merci mingi na bino bato bozolanda ngai, napesi merci mingi, napesi bino merci vraiment kimia bota na bino. Bomoni ete bamama balobi réalité ya biloko nde bazoteka epesi vraiment mpasi mpe mawa na kimia bota na bino. Bopartage émission. Bye bye, tokutani mbala nsima. Bye bye. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV.